Ce qui Félix a sali quelque chose na mboka oyo ngala okata Bible. Po na sini onzamba la kisinga. Na l'équipe la TV lokola sa mopanzi sango na yebisi bato. Lokola na sa mobundela mboka na bandi pe ko enseigner bato ke to sala eloko mususu po so qui te Félix a osala eloko te. Mais lelo après 2 ans Félix aye kondima ke la sala ki na eloko te pe na kokala nga ko sala eloko te. Ndekolanga grâce. C'est comme mutabongo yebisa na faut tout ça. Alors maintenant ba congolais ba ko sani na discours à Félix. To lapide article 64 contre dans Félix. Po ba Rwanda ba mona ke eloko to sali traître oya trahisaki biso e bongo to to simba bango to sala bango nini pardon ezate. Yo so mona ndoki azakala makoki ya kobongisa. Ndoki abebisa kaka. Yo yaki faire biso po biso to bebisa. Yo kasi silence ya Kabila na bato ya FCC ezane ko pola. Est-ce que bazo benga bazo reconnaître que Félix eza mwasi na bango. Bango baza mibali ya Félix pe bango bazo tia Félix zemi. Ata yo moko ko tola ka mutu ndenge wana Félix akoye ko loba tout ote ke ko loba ngai peuple congolais na sala ki bino mabe. Mais bolimbi sangai pola ke dai konti badili wala to ka ba Rwanda ba batute na sengi la peuple congolais to bunde tumba oyo Fayulu azonga la place na ye. Mais ezala bemba, ezala ba matungulu, ezala ba kake, ezala beteni, ezala ba joker, bangolo so bazala kate. C'est quoi ya bengi banani faut botu na ye. Ako se concerter la banane. Na peuple congolais. Maintenant ya sengi biso pardon te. Et puis à l'acception so tendeli mariage ne katani. Obiti ke batayi depes bazala kanda. Toko kauka cette fois-ci mingongo latina. Toko ganga latina, toko quitter la terrain latina pe congolais ko sala comme latina. Ndeko langa qui trompe kiko. Ata ko tolobi ba analphabète ngo bazé bien na Congo. Kasi moi ndambo pe batangi wala ba batute. Ruberwa mukolo asala ki conférence de presse na ye. Si asa exposé ki matière tout la peuple congolais boyeba. Alobi makambu oyo moto wana za ko sala 2 ans déjà. C'est que abandai ko sala l'époque ya Kabila o asali 21 ans, abandai ko sala l'époque ya nani po etobe 2 ans. Mais tout le monde est à l'époque ya nani. Muto ngona. Parce que mutra bango banoma kunati. OK, beaucoup merci bango. Il y a 2 ans makamala de c'est ça. Si kon lelo tango bako benga ye olenga ko ipe na sensa. Na kwa boye bisanga sikoyo. Balanda olenga ko yi to balanda makambo ezoleka ya mboka ya minyembo. Distraction la kati. Pendant que le chaque jour bazali ko créer le peuple congolais ba théâtre. Chaque jour bazali ko bimisa épisode oyo ko pesa bango beze po bango bafanda kimia. Mais ngana zolo baka boye. Ruberwa, Félix, Kabila, Kagame, Oezali Kambo ya Congo. Tango to kolobaka boye bomona kabisa lokwa ba belolé. Mais tango lobaki la fin de toute chose est arrivée, personne n'a bané koko po ça langage makas pe langage spirituel. Félix na yebisa ka confesser. Soko confesser te okokendela ba voisin na yo wana nzela moko ndeko langa minyembo. Ekomela Ruberwa et comme la Kabila, et comme la Félix, et comme la Babachi, et comme la Congolais, Rwanda, oyo tout, basa la siméloko. Beauté Balandia Plus Claire Télévision, la chaîne de la vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel, grâce Tumba. Et une fois de plus, Navanda Kunabino, le numéro ici, à la maman océan de la presse congolaise, Tomeka Kosouanaye, Maïmatali Actualité, vous sur Clé, on a vu la province de Kinshasa. Je ne peux pas commencer mon émission sans dire un grand merci à mon réalisateur Popol Ayome, mais pourquoi pas aussi à Chico Lopez. Il y a un peu, on a mon cordon, Opi Mafouiko. Je dis directement bonjour à mon invité, Maman Océan Lusako. Il a un konga grâce à Tumba. Bonne santé. En tout cas, par la grâce de Kobika, Nzambe vraiment zobatela la personne qui était zalaika ko dépendre la Félix la babemba en tout cas mes Congo to fakala. OK, bon si on te me ko les solo tous en même kesi matali discours ya tata mokambi ko Félix Tshisekedi Chilombo na invité soko to ko analyser juste dans 2 lignes pour to likambala moko. Vraiment ngai ndekula ngai nazolo baliso likambo o nazotala batu biseka no bazolanda biso lelo bakobanza ete soki bamonika mamo se atelema ngalo ba maliloba faut bayoka yango parce que na ebiseki bango dès le début o kaka Félix ba nommé avant coup de temps ba okeka tanga boy Genève et ça peuple congolais qui ko kufa Félix yango.
herba voté Félix bato nyonso basepeli na prière naza ko remercier Nzambe parce que biso to sambelaka nous sommes des chrétiens tous croire na Jésus-Christ qu'il est Seigneur et Sauveur soki na banda ko lobela mvuluzi parce que s'incarner ke pananga mais nga bana ko ndima makimbangi c'était et puis nga pe mo ba binzambi nzambi wana ta ba église wa lelo ya ba pasteur moko na ba kankeza ba soni non na zalaka la bangote parce que na ndenge na yebele évangile bango ba yande ko distraire peuple donc on demande ka ba pasteur ne ba kiziamina te na yebiso ke ba pasteur tout au mona ba sala ba église la bango sont des faux pasteurs par rapport à l'évangile parce que liloba ezalaka ya molimo balobi toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, corriger, éduquer et ramener peuple de Dieu de la justice de Dieu mais bango bazo mema peuple de Dieu na perdition ozomona universitaire akoloba français makomanyo la Bible te contraire mutakola la pongete loba comme pasteur lokuta il faut la volonté divine parce que c'est la parole de Dieu et c'est inspiré faut nzamba inspiré siko tango na ko remercier Nzambe la ngai pa lobi na circonstance nyoso to ba ko komisa na lobi ça veut dire c'est Dieu biso shona biso zaki fayulu mais Nzambe a lobi ezala Félix eza congolais to ko boya te na 6 heures na bandi ko na vandi la mbetu na tie Bible nga na katikati la symbole makolo nga pona ko loba merci Seigneur décision na biso eza contraire par rapport à yo voix na eza contraire par rapport à voix la biso merci ko pesa na mona statut ya mwindu et là ta perruque ya mwindu la lunette ya mwindu e banisanga na lobi Nzambe seke na loba pa bola mnolanga Nzambe seke bokonza Félix olingi ngote na changer mbala moko maloba la prière na lamuka ndekolanga gracia na kei na bengi pasteur na zaki na zoki na zova n'est pas pasteur na kei na ebisi pasteur la bi pasteur na boni boye et puis vendredi na kilte na lobi témoignage na yebisi batu eza lelo ba papa hilaire la zotanga bango poto baloba na kate famille ona no sa baluba to ke ba l'église en tout cas tu le trouves la mais na za ko ebisa bango ke peut-être lelo ba kolobisa na bango ngai tant on a saisi ko pesa témoignage da lobi nzamba ko saranga te soki Félix a sali quelque chose na mboka oyo ngala okata Bible po na sini Nzambe alaksinga na l'équipe la TV lokola za mopanzi sango na yebisi bato lokola pela za mobundela mboka na bandi pe ko enseigner bato ke to sala eloko mususu po soki te Félix a osala eloko te mais lelo après 2 ans Félix a kondima ke la sala ki nangé eloko te pe na kokala nga ko sala eloko te ndekolanga grâce c'est comme mutabongo yebisa na photo sala photo lapide selon la Bible beaucoup olympisate pe attendre un peu le boko na ba ila muka singa azo singa vraiment basunga e ba benda eto ndekolanga la nebise loko moko boye parce que mokili onyoso zo tambola loba ya Nzambe Bible eza force parce que ko mutalobi molimo makamni so zaka na 3 parties 4e c'est moko tanga ka kosala l'existence ozo comprendre cela veut dire molimo wana avant et ko kitela nzoto la biso e bandi nanu kokela ba pédagogue pe ba yebi yango mingi po ba lakisaka ngo bana Félix avant to koma lelo tozalaki na combat na lobake loko yo peut-être tam sa ko bosala nga po kala ngala Félix to batama na se ya mesa masasi Félix anyaka bunda na Gombe to kiba pa na se ya mesa boy to batama masasi eloko sala nga passe en sortant tant biso tozo bima parce que moi violent boy ya bitumba pela boy azali ko finga ba Rwanda abenga Kabila teo muluba abenga Tanzania bana benga Rwanda et pas tikala ko sepela na yete et puis abane ko finga ba Congolais mususu o azomona ba bazolanda Kabila azomona ba ko mitu ekatana cela veut dire Félix avait quelque chose na kati na ye pourquoi tanga komi le sika wana ndekolanga a comprendre te que mutongo ona bana ko finga yeyo lokola ya benginga na kata ya ta maboko ndekolanga soto ke na bolimbisi bisika ya bato bazoloba bolimbisa ye bato na baza bato lokuta on se peut pas envoûter qui na bango ya envoûtement comme on peut aussi là mais yango to lobi boy alobaki envoûtement uti na Genève alobaki te pas Kabila tango longo na Genève base bengi ça veut dire base ndé muti envoûter donc il faut asala nende ko limbisa nga po lobi langa la zotanga comme maman Marthe nazaka la respect ya ba maman mais naza na respect ya basi ya yambote o baboma Bible et alingai te bateka baboti na bango ezali Bible lisumu eutaki na nzela ya mwasi délivrance yepe na nzela ya mwasi yanga nazoko telema po soki na lobi vérité te ya mabe ya mwasi ya yambo ya bebisaki mais mutako yeba lisumu ebandi wapi tozo cha mama pona nini grâce toza baboti tango mwana nga azokele kosala mbeba nga mama ifala conseiller akoyebisa papa te mayebisa ka mama sekele ya bana mingi ezepa ba mama
yango mo toloba Félix ko pardonner te kende na conquête d'Israël na lobakango Josué a telemi bakwei na bitumba contre tribu o babande ko bundela ngo liboso tribu mukeka lokola Rwanda ndenge biso Rwanda zo maltraité biso ayi ebeti bana Israël Josué lobi nzambe obimisi biso l'Égypte mais awa ko sacrifice na ayi soki lisumu moko ezali nzambe bomata ngai mais salisa peuple d'Israël balonga ayi on ezali prière na biso mais Josué nzamba révélé alobi eza lisumu na yo te yo zokumba bato malamu eza lisumu ya tribu ya Juda eleba dévoué par interdit. Nzambe nous a révélé les Congolais. Mabé na binote za mabé à Félix. Oza tribu ya Juda, il vous a trahi. Allez dévouer par interdit, il a soutenu des Rwandais. Alors ayeb sa ki bango ni bon lapide bango tina mutu ya suka ba mona na lisusu te existence ya tribu ya Juda ezala te zangaite batanga livre Josué. Ezali Nzambe le créateur de cieux et la terre appelle ordre et pas à Josué et puis ba lapide ba boma bango la mabanga tribu wana. Babimisa bango tout les sangala ba koko na bana na bande ko ba ndiko lapide bango. Alors maintenant ba congolais ba kosani na discours à Félix. To lapide article 64 contre dans Félix. Po ba rwandais ba mona ke eloko to sali traître o ya trahisaki biso et bongo to ko simba bango to sala bango nini pardon ezate. Seigneur mais on bien que to lapide Félix ozel moi na biso ya mona biso congolais de biso congolais malgré que était traître malgré nyonso wana mais à reconnaître mbeba na ye quand même a sengi to tielo boko na ba ila muka bandeko ya yeba sunga yeba tombola poto ko esa mona se ko za liboso ndeko na ngai Judas o atekaki Yesu pour la lokoso a reconnaître ki angote a reconnaître ki reconnaissance les akinene ayeka kozwa mbongo wana ake kozongisela bato asakinene oyo bapesa ki yango mais bato na bazongisela kinene baboya kozonga pourquoi baboyaki o pesi biso déjà élément yo so mona ndoki azakala makoki ya kobongisa ndoki abebisa kaka yo yaki faire biso po biso to bebisa yo kasi silence ya Kabila na bato ya FCC zane ko pola est-ce que na FCC baza un silence monter baza qui agité genre non bato FCC baza agité ce sont les IDPS rwandais de baza agité po bango ba kombolaki bango bazo luka déboulonnement soki déboulonnement bazo luka biki rouge bazo luka nino salamate mais FCC aza calme le lezaka bato IDPS bato bazo lo ba Kabila akangeli ba sénateur non baza kimia ba yebi kula to na kozwa katuku bianza ndekola ngai bavandi na bango na kimia na pete balobi koto afato bimato kozwa ba paquet ba 2000 baza ko lia baza ko mela po bazali ko seka mwana na bango yetinda hein batu balobi nini batu ya ba petio ba bimi oyo alandi mingi wana alobi biso to sito chaki zemi bongo soki moka betone na ye mwana so bota mateli kamba Kabila ezali nini boli poko tanga ka mobile solo ta mobile cheze mwana ngate bango moko balobi bongo cela veut dire bazo reconnaître que Félix eza mwasi na bango baza mibali ya Félix po bango bazo tia Félix zemi ata yo moko ko tola ka mutu ndenge wana Félix akoye koloba tout oteke koloba ngai peuple congolais na sala ki bino mabe mais bolimbisa ngai po la kende kondima dili wala toka ba rwandais ba batute na sengi la peuple congolais to bunde tumba oyo fayulu azonga la place na ye apesi biso na lobi bolole kutu ndoki oyo kipe ko boma biso mais na suka nango amoni ke nazoke nanga kokufa na mitubela te masumu mona mbala ta mso aza pepa nzambe po nzambe alobi soko tubelenga na koyamba to bete ba rwandais te to tumba ba rwandais te ba rwandais to sala ba faste ye pe alo ba bongo ya ko be ta ba monde ba ko bongo la oh azo ko mikitisa te mende alobi azo sala concertation mais le peuple congolais ba français te ba changer to lobi NON la muka esi ekabwana kala la muka oya zoluka ezali ya peuple to la muka ya bato bazakala bango to azokende la muka ya tendre le boko eza ya ensemble ya ML7 ya ouais mais ye faloba bato azokende ko se concerter la bango la muka wa dans deux camps to na SID na nouvelle élan tozana ensemble na ML nouvelle élan na SID bazaka bato moko parce que wala nde ba parti politique ya ba papa Muzitu na papa otani ba président ya parti politique mais na kati ya lamuka o eza lamuka populaire muto azotambola la peuple longo ezali bongo Mfumu Muzitu na président eli Martin Fayulu Madidi mais ezala Bemba ezala ba Matungulu ezala ba Kake ezala Beteni ezala ba Joker bangolo so bazala kate c'est quoi ya bengi banani faut botu na ye ako se concerter la banani na peuple congolais mais non ya sengi biso pardon te
et puis alakisi biso te ndeli mariage ne katani obitiki bato IDPS basala kanda po bango bayebaki ke lokola tokomboli espérons que bilo bozalaki na bomwende baokombola président longi lobi nani babeke mwasi akimi libala mpaka est-ce que mwasi akimaka libala bosali divorce te ndeko nanga matière libala toyebi yango mwasi achibaou akimi libala te wala mwasi ndumba loko bokondima ye te parce que mobali nyonso akolala na mwasi bongo azala libabe mpo azala chibaou esengeli badivorce et puis ntango bakodivorce ezalaka ba 5 ans baprocessus ezalaka ebele ifo bokendaka kosambaka et puis moninga efandima mobali avandi kimia mpo ayebi mwasi azalaka toto après akovanda oyoka mobali limbisa ngai wana naloba ye kaka mpo bato bamona peke naza femme de valeur non kongo eza bongo te ndeko na ngai kongo eza wana te ndeko na ngai kongo tokotambola na baprincipe divine mpo eza mboka nelaka mobutu asala apesaka prophétie alobi afrique eza forme ya revolver mais gâchette eza la Zaïre alors fo Zaïre bête tala ba Nigeria omoni revolver ebandi na kosalaka kri ba Nigeria ba bundi na ba policier ba oyo ba bundi ba malien ba oyo ba salibwe siko il faut Congo aime ma délivrance ya Afrique. Vous comprenez? Bateau bazo maltraité baninga mususu bango pe babeba alors ba congolais c'est le moment article 63 eko sala po ba rwandais ba yibi mabele na biso article 64 eko accompagner article 5 eko sala ba article zebele au Félix azo violé 158 ba article zali ebele banda pourquoi azo sala bongo azo comprendre que na libala nanga douleur ezali mais lokola za mwasi moyibi oyo azolingaka bamona ngala ba jeep bamona ngala ba bijou nazala ka likolo ya baninga basi mususu yango zomona ke asali matata mazala courage ko divorcer te ata mobala bwakeli e bilamba ata mobali ya sosoli ye mobala lakise ko za mwasi te la zwi basi langa misusu ba kosala nga makambo mais ye atali intérêt ya mituka atali intérêt ya mapangu kasi mwasi ya lotiti c'est quoi biso to soutenir mutu abongo na ndene. Moi, c'est en faire Minembwe, l'élo ministre et la décentralisation, Azaria Soubéroa, à nous répondre dans l'Assemblée nationale, mais pas à la Kakibiso Kakoloba, au Bebo Solo, na procès Matali Minembwe. Moi, Namboka grâce Tumba, na Ebiko Zalaka Mayele. Pe balandia plus clair, bazali balandia Mayele. Merci encore une fois na boss ya cartouche pour yepe aibisa inga kalobi mamosea bisika no so le kaka na zanga kakolanda en tout cas cartouche TV nzambe aibala kopambola bino. Mwana mboka toko kauka cette fois-ci mingongo latina. Toko ganga latina, toko kita la terrain latina pe kongola ko sali comme latina. Ndeko langa qui trompe kiko? Ata ko tolobi ba analphabète ngo basé bien na Congo. Kasi moi ndambo pe batangi wala ba batute Ruberwa mukolo asala ki conférence de presse na ye si asa exposé ki matière tout la peuple congolais boyeba alobi makambu oyo moto wana za ko sala 2 ans déjà c'est que abandai ko sala l'époque ya Kabila o asali 21 ans abandai ko sala l'époque ya nani po etobe 2 ans mais tout le monde est à l'époque ya nani muto ngona kasi muto na bango banoma kunati OK beaucoup merci bango. Il y a 2 ans, ma camarade de S. Salama. Activité la yende batu ba ye konsutuka. Que oh, li kamango to mona ki le kwa ni salonzo kande zali ya solo et daté 2 ans. Bon la 2 ans on a babomi combien de personnes? Na 2 ans wana bati ba tomboli ba bele ba se ba sali biloko mususu. Po mona ya 2 ans okotinde zolanga lipa. Oui. Pesa nga maye afundi pe moto Siko Robert walobi bongo. Bon convoquer un ensemble. Maman Bazali ba tomboli mongongo. Merci maman. Bande ko wana pe mi wale ba papa wala ba député ba toki pe est ba tomboli mongongo. Na sima na bango ko tombola mongongo nomination ya ba juge. Distraction. Violation article 158. Siko lelo tango ba ko benga ye olenga ko ipe na sensa. Na kwa boye bisanga sikoyo. Balanda olenga ko yi to balanda makambo ezoleka ya mboka ya minyembo. Distraction la kati. Pendant que chaque jour bazali ko créer le peuple congolais ba théâtre. Chaque jour bazali ko bimisa épisode oyo ko pesa bango beze po bango bafanda kimia. Mais ngala zolo baka boy. Ruberwa, Félix, Kabila, Kagame oyo ezali kambo ya Congo. Tango to ko lobaka boy bomona kabisa lokwa ba belolé. Mais tango lobaki la fin de toute chose est arrivée, personne n'a bané koko. Après ça langage makasi pe langage spirituel. Félix na yebisaka o confesser. Ce qu'on confessait te oko kendela ba voisin na yo wana nzela moko ndeko langa minyembo ekomela Ruberwa
ekomela Kabila, ekomela Félix, ekomela Babachi, ekomela ba Congolais Rwanda oyo tout bazala simeloko. Nazoye bisayo libulu wana ba Congolais basi babimi. Etikali vite. Wana za maloba ya Biblia. Félix akokota la kati pour la haute trahison. Kabila akokota la kati, Kagame akokota, Barubero bakokota et les Congolais Rwanda au bas sentimentaliste pe bakokota. Pour la nini maloba ya Nzambe ezala compris. OK maman si on ko madana suka ya émission so mukolo mwa lelo to komi ko mona mino mingi mikolo mwa ba descendre trop sur terrain na invité bozo ko préparer les sous nini oyo pour vous présenter la mission ba Congolais to ba Balandia Plus Clair Télévision. Vraiment Balandia Plus Clair Télévision. Merci nana Maman Grâce Tumba. Makambo wana pe etalio. Bolanda biso la bokebi. Eloko eko kendelelo pour la ni Grâce Tumba. Ebele bali na téléphone malonga te. OK. Ebele lotili ki alaka te. Mayebi makate lotili ki alite makamala ba ko lobela ngote. Ebele ata bayoki boye mais ako sosola yango malamu te fo moninga muso yebisa ye. Omona ko tuna bi mama ngoli kambona loba kela nyanga loba ninyo c'est kazo comprendre ngate. Yango to lobi boye. Kolobela moto la monoko bino mibale akotuna mituna yo sosongisela ye eleki malamu po bayike ebele minyembo bayebi yango te bayike mususu lelo bazolo bala biso ni maman c'est en fait bitumba ngo esili nango pona nini Félix alobi quand même que toyokana bo pesa yepe maboko toyokana c'est kalingi a changé par le bibozelanga mikolo mizali koya siko tango to kutalaki la bango na terrain to meyi ko expliquer bababi ande lo kuta boye o moni ka muta comprendre na place sur la télévision la moninga muso akosa ki yeme tango biso to kutai na ye asosoli mbamoko et alinde distraction pour la nini mabele na biso kendaka mbongo la biso tala bato balobi ba ko célébrer autorité balaki bango biloko mais bazali ko bosana ke sol congolais depuis Mindele Gracia bato la bato bayaka la mabele Équatorien bayaka la mabele Congo central bayaka la mabele Kasai bayaka la mabele bande ko la biso kuna ya bandu bayaka la mabele et ali lisanga ya ba mabele ya bato ba katange bayela ba mabele ezali lisanga ya mabele ya batonde kutani sali force ya Congo ça veut dire ngana za na pouvoir na nga yo za na pouvoir na yo ya za na pouvoir na ye za na pouvoir na ye alors on ko blaguer na milimo ya batu mususu te on ko blaguer te na milimo ya batu mususu parce que la province de l'Équateur boy et bota caoutchouc et bimisi richesse nyos na Congo central okela kokuta ba mazout ba pétrole okuta ba richesse okuta la mboka mususu te na est okuta ba minerai o ezala se mabele alors mabele ya Congo pe bizibelo ya Congo et simbami na bankonde na yango o bali ba chef soko moni lokola ba mama ki mpavita bunda etumba balonga ete mais motateka e motolaye omoni bakimbangu bayene tinde ya Nzambe makitira mabele ya Congo asali makam ndeko langa soko tali pe bayiki ya l'église lokola ba Branham okomona lokola ba Mahomet okomona ta muso na bikolo bia bango bisoko babimela ki ba prophète basali succès lokola la Congo pe ba bâtir ba temple ya ebele be na lolenge la République démocratique du Congo pour ni ezalaka fort c'est pe la benga kango Chisens mabele ezali marikage soko ye na lolenge ya mabe ndeko ko bana ko fiota maka malembe choke mwana mboka minyembo o bako sana ngo fantasy lelo ya ba premier épisode et deuxième épisode comme le quoi makamba ya Vital Caméra pe Vital Caméra za ndako na ye Robert Roi okobima boyete la Congo soki bato bako bimiso la parlement mais pas ya ba peuple congolais yo okobima te na lingi ko yebisa na monde entier biso tozali ba xénophobie te po ndeko moka benga ngai na plus 258 ezaka Afrique nini yango po la yeba kapilate ba Afrique ngo ko dango ali plus 258 auta ko benga lobi mamo se yabo comme la langage ko boma ba ndeko la biso c'est que ngai na tula na lobi ba South Africa angele ba boma ki batote o bituna ba boma ikutu bato ba bomi bato po ba lobi biso moko toza ba illettré bosali biso komba po bamindele banyoko la biso ebele totangi te sikoyo bato mususu bayaka kotanga na mboka la biso bakobaka mikonze pa la biso ale tobenga na bango babomaki yebisanga na monde la monaki likambo yango mabe kaka likambo ya Congo nde ekomi kolobaloba biso tolila tina ya koboma ba Rwandais te ba Rwandais bakota la mabe na biso bayebi lolenge bayaki eloko to ali koboya nini Rwandais akomi Congolais lolenge nini pe moto akopesa bango casquette ba Congolais ali bongo Félix Tshilombo
moto akomisa Kabila moluba bobele Félix Tshilombo yango moni Kabila ko sekaye habite la pesa nga ba grade bela komisa nga congolais la taro bato so bebi kina za étranger sikoyo Robert Roi aza kokonza lelo ba radio babandi ko expliquer que Robert Roi akene ko sala makambo na kanza bo bango so bebi kasala ki makambo na kanza est-ce que Robert asana ki mibeko mboka lokola Félix aloba yebakite sikoyo balingi ko sambisa Robert ko landisa mibeko pona ni pona ko baka Robert longo na mboka na biso kele soko boito kanyola boloko bali ko banga po bali na disposition Kagame sikoyo ngai na mutu iboma na disposition Kagame te ngai lokola na libo kolo Congo lokola Congo eza mboka nanga yali mabele nanga ngai ali mongo ya basankusu na métissage te et pas baluba na kendaka po nazali reine yango moni na kati ya mbushi mai soki na komi lelo ba mangala chipoi. OK. Vous allez reine à côté. Nazali reine na bakwa janga. Ah, reine na bakwa janga. Bakwa janga ya winti. Ya soko komika wana ozokita ebi kote na bisala malamu soko komika ka wana obandi kaka kotuna bakopesa yo lolenge nini oyo mpifo na ngai ezali pe okokuta bipai na bipai ozali kokoto kokuta ata soko matika kala chikapa la nga ao okeda dibumba okeda centre okeda kele babandi ko yebisa ka ngai. OK. Yango lazali ko yebisa batu boy tokobunda contre l'occupation. Tozali kobunda etumba ya mutu moko te. On n'a pas de problème avec Félix Tshisekedi. Notre problème n'est Félix Tshisekedi parce que Félix nous a trahis. Félix a accepté de Banya Rwanda, Banya Mulenge, ce sont des Congolais. Et son mari Kabila, il est devenu Luba. Alors nous ne sommes pas là. Peu importe dimension ya makamdenge zali yango moni tobandi kokende koyebisa peuple congolais. Bientôt fait ekosala na Congo. Tozali kozela ba réaction la bango mike le couteau la bango ya ba théâtre la bango bongo omona o biso tozokele koyebisa peuple la c'est. OK, merci beaucoup maman Océan, to komi vraiment na souka ya émission mokolo mwa lelo balandi ya plus clair télévision. Vous continuez toujours na ko s'abonner, ko aimer et ko sala biso vraiment kitoko makasi na émission mokolo mwa lelo. Bienvenue na non pardon limbisa mwa mukela na lo balikamba président Eli Martin Fayulu madidi mwana mboko lo bakina ngolo biyebisa président Elike akosala te ngala ngine yo sabatu boy. Bon s'attendre que Martin Fayulu Madidi a accepté eloko ya Félix. Martin Fayulu Madidi il est président élu avec combien de pourcents? 62%. Akokota kali kambo ya Félix ata mokete bakobala na kala Félix c'était timo kolo Félix akoloba la peuple parce que yazolanda peuple mais ako répondre batu oyo bangi bayeba et puis bandeko oyo de to kolakisa bako misapi mikolo misali koya soko okuta na ye lance pierre.